Amen. Yawe Papa, toye kotonda yo mpo tozali malamu. Toye kokumisa yo Nzambe na bolingo na ntango oyo tolingi koyoka yo Nzambe koloba kati na biso. Papa, ezanga Maria te Nzambe na koloba. Naza kaka instrument oyo yo poni na ntongo na lelo mpo na kolekisela mai ya bomoi kati na biso bapate na yo. Ngai mpe naza na posa koyoka yo Nzambe. Papa, tika te nyonso oyo obongiseli biso ezwa esika kati na bomoi ya moko mosusu na biso, mpo yo oza liziba na bomoi, liziba oyo ekokaukaka te, liziba oyo ekosilaka te butu moi kino suka ya mokili, liziba moko kaka bomoi eza nde yo Yesu Masiya. Papa, tolingi tomela mai oyo, tolingi tolia lipa oyo. Papa, toye na mitema na biso ya pamba, tondisa biso na bilei oyo ekosukaka te, bilei oyo ekolongwa kati na biso te, na kombo na Yesu Masiya de Nazareth. Yango tolobi amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Bandeko bamama, toyebi histoire oyo ya malamu ya mwasi ya Sarepta. Mingi toyebi lisolo oyo mpe mingi toyebi te. Lisolo oyo esalamaki kati na bana Israele ntango bazokotosa mpenza malamu Nzambe te. Mpo bana Israele ezalaki na ntango bamipesi na Nzambe, eza na ntango babaluki na bango, babosani oyo nyonso Nzambe abandaki kosalela bango. Bongo Eliya ayaki kosilika mpo bana Israele babandaki kotosa te, ayaki kosenga Nzambe apesa punition kati na Israele ete mbula enoka lisusu te pendant 3 ans et demi. Mbula misato mobimba na ndambo, mbula ebandaki konoka susu te kati na Israele. Bongo mbula soki ezonoka te, bamama, aleluya, kati na mokili ezala lelo, soki mbula ezonoka te, nzala ekotaka na mboka wana. Mpo mbula moto epolisaka mabele, mabele soki epoli nde mbuma eboti, banzete eboti, matiti eboti, biloko wana nyonso na banyama zamba na bandeke na biso bato tokolia. Me soki mbula ezokonoka te, balingami na ngai, biloko mpe ya kolia ekozala te, mpo mabele ekopola te, eloko oyo ekobotisa mbuma ekozala te. Haleluya! Lokola ekomami na mokanda Psaume 1:1, balobi te malamu nzete oyo elonami pembeni na mai, misisa na yango eza kati na mai, ntango nyonso ekobota mbuma mpe makasa na yango ekokaukaka te. Mpo na nini? Eza pembeni ya mai. Bongo soki mai eza te, nzete ekaukaka. Balingami na ngai, mai oyo eza nde liloba ya Nzambe. Aleluya! Liloba Nzambe soki eza te kati na moto, aza moto ya kokauka. Ata olati, ata oteli, ata oza mbinga ndenge nini, oza Goliate, oza engambe, soki mai eza te kati na yo, oza na yo ya kokauka. Aleluya! Mai oyo eza nde Yesu Masiya, mai oyo eza nde liloba oyo Nzambe azopesa yo na ngai na ntongo na lelo. Aleluya! Awa toye komona mbula ebandaki konoka te, mabele ekauki, bato bakomi na nzala. Ye moko mpe profeti Eliya akomi na nzala, eloko ya kolia ezangeli ye. Mpo na nini? Mai eza lisusu te kati na mboka mobimba, bilei mpe eza lisusu te. Bongo Nzambe, lokola aza kaka Nzambe, abikisaka bato oyo ye alingi kosalela, oyo ye alingi kobikisa. Aboyaki komonisa mosali na ye pasi, alobi na ye, nazotinda yo na mboka Sarepte, kende na mboka wana, okomona mobange moko ya mwasi, ngai se nasaleli mwasi wana, kende epai na ye, kende kovanda kuna epai na ye. Haleluya! Okozala na biloko ya kolia ti kino mbula ekobanda konoka. Eliya ayokaki, ake mpe na mboka Sarepta. Ntango azokoma kaka na ekoteli ya ville, amoni mwasi moko azolokuta bakoni. Deja molimo esi elakisi eke mwasi yango yeyo. Alobi na ye, mama, pesi ye mbote, kende ozwila nga mai namela. Mwasi wana na sa ndako yango mpe ezalaki kaka pembeni ya kokotela na ville, mpo lokola azalaki kolokota ekoni pembeni ya ekoteli, elakisi mpe ndako ezalaki mosika te. Ndenge ye atindelaki ye, kende kozwila nga mai. Mwasi oyo akei mbangu azwa mai. Nanu azwi mai te, abengi lisusu mama, koya kaka na mai te, yela nga so mwa ndambo ya lipa, mpo ntango nazolia lipa namela mai. Haleluya! Kasi mwasi oyo alobi, nazokata tseleka na kombo ya Nzambe na yo. Haleluya! Mwasi oyo ayebaki Eliya, ayebaki oyo aza mosali ya Nzambe, ayebaki oyo aza profete ya Nzambe, ayebaki oyo aza motindami ya Nzambe. Akati tseleka na kombo ya Nzambe na yo. Alobaki teke na kombo ya Nzambe na nga na mwana na nga, me alobi na kombo ya Nzambe na yo. Haleluya! Naza lisusu na farini te mpe mafuta te, oyo etikali ya moke na katini na nga farine, mafuta mpe etikali ya moke, yango naye kolokota koni oyo. Soki kaka lelo oyo tolie na mwana na ngai, tozeli kaka liwa eya mpo tokufa, mpo toza so na eloko ya kolia te. Haleluya! Kasi Eliya azongiseli ye, mama, kobanga te, Kende sala ndenge ngai nalobi, kasi liboso salela ngai noki mwa ndambo ya lipa. Yango mama, likambo na biso lelo, teme na biso ya mokolo ya lelo, liboso ngai, liboso ngai, liboso ngai oyo eza yo te mama, eza mpe ngai Maria te. Liboso ngai oyo eza nde Nzambe ya bomoi Yesu Masiya de Nazarete. Haleluya! Liboso tosalela Nzambe, liboso topesa Nzambe, liboso totosa Nzambe, liboso tolanda nzela ya Nzambe, oyo ekotikala nde kolanda ya biso. Haleluya! Lolenge Eliya alobaki epa mwasi oyo, mama, kobanga te, kende sala lolenge ngai nalobi, kasi liboso ngai. Haleluya! Mama, yo tiaka nani liboso ya misala na yo? Otiaka nani liboso ya baprobleme na yo? Otiaka nani liboso ya mbongo na yo? Otiaka nani liboso ya misala na yo, na bana na yo, na foyer na yo? Otiaka nani liboso na yo? Awa Eliya alobi liboso ngai. Ndeko na nga, molingami na nga, nyonso yo oza nango, nyonso nga naza nango, eza ya biso te. Toyaki pamba, tokozonga pamba. Oyo nyonso toza nango, Nzambe moto apesaka, Nzambe mpe azwaka yango. Nango liboso yo na ngai totia nde Nzambe na biso liboso, tokabela Nzambe na biso, topesa Nzambe na biso, totosa Nzambe na biso, tosalela Nzambe na biso, bongo nde nyonso etikali toza nango mposa ekokokisama. Haleluya! Mpo te mwasi oyo atosaki. Soki ezalaki yo na ngai, toyebi te soki reponse nini okozongisa na Eliya. Napesa yo ngai na mwana na ngai tokufa nzala, napesa yo eh, eloko etikali ka ya mokie, napesa yo. Ba reponse elingaki eya ebele. Me mwasi oyo atosaki, akendeki mbangu, akei kosala farini wana, ayeli Eliya na mai amela, mpo ayebaki kaka soki napesi biso meme na mwana tolie te, tokufa na biso. Kasi mosali ya Nzambe oyo asakolaki epai ya mwasi oyo eke, Yawe Nzambe ya Israele alobi, farine ekosilaka te, aleluya, kati na katini na yo, mafuta mpe ekokaukaka te kati na molangi na yo kino mbula ekonoka. Aleluya! Molingami na ngai, naye koloba na yo lelo, ndeko na ngai ya mwasi, ya mobali, oyo tozoyoka liloba oyo, farini oyo ekosilaka te eza nini? Mafuta oyo ekosilaka te eza nini? Ndeko na ngai, na kati ya Biblia, soki omoni batie mwasi, batie kombo ya mwasi te, elakisi mwasi oyo eza lingomba na Yesu Masiya. Haleluya! Mpo na nini te na Israeli mobimba, na Jerusalem epai Eliya awutaki, eske kuna baveve bazalaki te? Baveve basilaki kuna na Jerusalem, fo batinde kaka na mboka Sarepta epai nde veve ya malamu azalaki. Kuna baveve bazalaki te, baveve bazalaki ebele. Soki ozongi na nsima okotanga balobi yango mpe na ntango wana baveve bakomaki ebele kati na Jerusalem. Kasi Nzambe atindaki kaka akende na mboka Sarepta. Haleluya! Mpo te kuna epai lingomba na ye ezali, esika na bosantu ezali, esika oyo bolei mpe mapa ekosilaka te. Haleluya! Molingami na ngai, ndeko na ngai, mapa farine oyo ekosila te eza nde lipa. Lipa eza nani? Lipa eza nde liloba. Liloba eza nani? Liloba eza nde Yesu Masiya de Nazarete oyo akosilaka te. Soki okende etonga na Nzambe, okokuta ntango nyonso lipa ezali. Aleluya. Yango lelo tosangani na esika oyo, toye kaka mpo na kosenga te, o Nzambe pesa nga, o Nzambe sunga nga, o Nzambe salisa nga, kasi toye mpe mpo na kolia lipa ya bomoi na ntongo na lelo. Aleluya. Na kati na etonga na Nzambe lipa esilaka te. Mafuta ezolakisa biso nini? Mafuta kati na etonga na Nzambe eza nde Molimo Mosantu. Aleluya! Oyo azali nkolo ya ndako. Molimo Mosantu ye nde nkolo ya ndako ya Nzambe, ye nde akambaka nyonso na etonga na Nzambe. Molimo Mosantu ekosilaka te kati na etonga na Nzambe. Aleluya! Nango ntango yo okende etonga na Nzambe, mafuta ekozala ntango nyonso. Yango Nzambe atindaki Eliya, kende na Sarepta. Aleluya! Kende na Sarepta, okomona mwasi moko akufela mobali, azali kuna. Bokozwa bilei, bokokufa nzala te, yo na mwasi wana na mwana na ye, bokobanda kolia. Aleluya! Molingami na ngai, ndeko na ngai, mama na ngai, soki ezalaki yo na ngai lelo, tolela kotonga, tolela kotyola. Boyebi kaka mwasi wana akufela mobali, atikala kaka na mwana na ye. Ebongo tata wana ye kokota na ndako na bango awuti wapi? Mwasi oyo akomi kosala kindumba, mwasi oyo abandi kokotisa bamakangu, mwasi oyo abandi kozongisa boye. Kasi Nzambe ya bomoi asalaka kaka kati na mwasi, asalaka kati na mwasi. Soki Nzambe azokolobela mingi na Biblia, bisika ebele bakoma mibali te, akomaka kaka mwasi. Na mboka boye mwasi, na esika boye mwasi, bisika oyo apesi basi oyo ya solo atie na bakombo na bango, na babisika oyo atie ya bisakoli oyo eza ya baprofesi atie kombo ya mwasi te. Wana elakisi eza lisakoli ebombami na nsima ya mwasi wana. Aleluya! Lokola awa mwasi ya Sarepta, eza lisakoli ebombami na nsima mwasi ya Sarepta. Molingami na ngai, yo tiaka nani liboso ya bomoi na yo? Liboso ya bapasi na yo tiaka nani? Liboso ya mbongo na yo tiaka nani? Liboso ya misala na yo tiaka nani? Liboso ya fami na yo tiaka nani? Awa Eliya alobi liboso ngai. Haleluya! Mwasi oyo abosanaki ke oyo azoloba na ye, ye nde mopesi bomoi. Abosanaki ke oyo aza liboso na ye, ye nde mopesi bilei, mopesi lipa, mopesi mafuta. Aleluya! Yango alobaki, kende kosala, kende nanu kosala mpo na ngai, nsima nde yo na mwana na yo. Aleluya! Ndeko na ngai, soki yo okende etonga na Nzambe, okozonga lolenge yo okotelaki te. Meme okendeki na pisoli na miso, ntango okobima, okobima na koseka. Soki okendeki na mawa, ntango okobima, okobima na esengo. Mpo kuna esika nde lipa ezali ntango nyonso, mpo kuna esika nde mafuta ezokokita ntango nyonso, lokola balobi na biso na makomi ete ntango bapambolaki Levetike mosali Aaron, Nzambe asopaki mafuta oyo ebandaki kokita ntina mandefu na ye. Mafuta oyo eza nde onction, Molimo Mosantu, yango nde mafuta oyo ekokawukaka te kati na etonga na Nzambe. Eske molingami na ngai, banzoto na biso, banzoto na biso balobi eza temple ya Yesu Masiya, molimo na biso eza batemple ya Yesu Masiya, koro ame na yo eza temple ya Yesu Masiya. Eske kati na temple na yo mapa ezali ekosilaka te? Na temple na yo mafuta ezali oyo ekosilaka te? Po kati na Yisraele mingi mafuta esilaki, mapa esilaki, mai ezalaki lisusu te. Aleluya! Mai oyo ezokolakisa biso maloba na Nzambe ezalaki lisusu te, mai ekaukaki. Kasi lokola na mosali ya Nzambe Eliya, maloba ekoki kokauka te. Aleluya! Yango Nzambe atindaki ye, kende na Sarepta epai ya mwasi moko ya veuve, kuna nde bobanda kolia, bobanda komela. Molingami na ngai, toluka. Toluka mai ekauka te na bomoi na biso. Toluka mafuta ekauka te na bomoi na biso. Toluka farine esila te na bavi na biso na kombo na Yesu Masiya. Mai oyo liloba ya Nzambe, mafuta oyo Molimo Mosantu, farine oyo lipa ya bomoi oyo eza nde Yesu Masiya de Nazarete. Nango balingami na ngai, tokolukaka biloko ya mokili oyo ekoleka, kasi oyo ya motuya yango nde tozali kobosana. Nango molingami na nga, toluka liboso Nzambe, liboso Nzambe, ye alobi liboso ngai, liboso toluka Nzambe, liboso totosa Nzambe, liboso tosalela Nzambe, nsima oyo tozokoluka ezala basante na biso, ezala commerce, ezala misala, ezala bana, ezala mabota, ezala nini kati na bafami na biso, nsima ekoya kolanda mpo totie Nzambe liboso na biso. Aleluya! Lokola na Amen, amen. ya mwasi oyo, ya mwasi oyo ya Sarepta, mafuta esilaki te. Na mwasi ya Sarepta, farine esilaki te. Ntango bato nyonso bazolela, toyebi na ntango wana eza kutu na basi mosusu basalaki likelemba kolia bana na bango. Aleluya! Basalaki likelemba kolia bana na bango mpo na nzala. Balobi lelo tolia ya nga, lobi tokolia ya yo. Mpo na nini? Mai esilaki. Pardon, balingami na ngai. Mpo na nini mai esilaki, mafuta esilaki, farine esilaki? Batikali bato na bato oyo balomi homme animal, sedi bonzambe kati na memoire na bango, na bomoi na bango ezalaki lisusu te. Aleluya! Yango basalaki makelemba kolia bana na bango. Kasi moto oyo aza na bonzambe, lokola mwasi oyo azalaki kaka na kondima, alobi oyo natikali nango ya moke, likambo te, Nzambe natondi yo, lelo nakolia, nakomela na mwana na ngai, bongo tozela soki yo koboma biso, obomi biso. Kasi Nzambe ayebaki ete na mwasi oyo nakoboma ye te. Nzambe akoki koboma lingomba na ye te, Nzambe akoki koboma eglize na ye te, po Amen. esika oyo abombi bana na ye eza nde na kati ya eglize. Aleluya! Nzambe akoki koboma eglize na ye te. Eglize nde bomoi, eglize nde farine, eglize nde mafuta. Esika oyo biso tozwaka mai na komela eza nde na kati na eglize na Nzambe, eza nde kati na etonga na Nzambe. Nango molingami na nga, tia Yesu Masiya liboso na yo, tia Yesu Masiya na misala na yo, tia Yesu Masiya na ndako na yo, tia Yesu Masiya na kondima na yo, po te mafuta, farine, mai ekokawukaka te na kombo na Yesu Masiya. Ntango bato bazolela na mokili oyo, e crise mpo na guerre ya Ukraine, mpo na Russie, e mpo na Putin, e biso awa biloko emati, na mondimi crise azalaka te. Tozalaka nde na Kristu, kasi tozalaka na crise te. Aleluya! Crise eza ya bana Satana, bana na Nzambe tokozanga lipa mai na komela te. Yango totika makambo ya crise. Crise eza ya bato ya mokili, biso bana na Nzambe toza nde na Kristu. Mai, lipa, farine ekokawukaka te, po toza kati na Sarepta, toza na Amen. lingomba na Yesu Masiya. Aleluya! Toza kati na etonga na Nzambe, esika mai ezosopa na ntango nyonso, esika farine ezosopa na ntango nyonso, esika mafuta ezosopa na butu moi. Tokozalaka na crise te. Aleluya! Mama, soki yo oza na crise, yanda koluka Yesu Masiya, po te Kristu avanda na bomoi na yo, Kristu avanda na ndako na yo, Kristu avanda na etonga ya bomoi na yo, po te bakore na biso eza temple ya Yesu Masiya, ekoki Amen, amen, kokauka amen. te. Aleluya! Ekoki kozanga lipa te, ekoki kozanga mai te, ekoki kozanga mafuta te. Oyo eza nde liloba na Nzambe, oyo eza nde Yesu Masiya de Nazarete. Bamama na ngai, bandeko na ngai, balingami bapapa, liboso Yesu Masiya, liboso Nzambe na bomoi na makambo na yo nyonso, kotutaka tolo to ngai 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 aza te. Ngai oyo aleki eza nde Yesu Masiya, ngai oyo aleki eza nde mokeli ya likolo na se, ngai oyo aleki eza nde Nzambe ya bomoi. Nango molingami na ngai, totika kolanda bisengo oyo mbangu mbangu ya mokili ekoleka, kasi liboso Toluka liloba na Nzambe ezala kati na biso, mafuta evanda kati na biso. Totosa Nzambe, botosi eleki nyonso. Tozala na bolingo, tozala na bomoko, tosalela Nzambe lolenge ye azali kotinda biso. Toyeba mpe kokabela basali ya Nzambe, toyeba mpe kokabela baoyo baza na pasi, toyeba kokanisela baoyo baza na pasi. Wana Nzambe akoyeba kopambola yo na ngai, molingami na ngai, na nkombo na Yesu Masiya. Toyebi ke maloba na Nzambe eza mai oyo ezokosopana se kosopana, esilaka te. Tokoki kobanda loba ntongo ti pokwa, kasi ntango na biso epesameli biso ezali ya moke. Tika Nzambe asunga yo na ngai oyo toyoki ndambo oyo papa apesi biso na ntongo na lelo, oyo eye kolendisa bomoi na yo na ngai. Toyoka mpe totia yango na misala, mpe toyeba komemela baninga oyo baza mpe na posa, oyo bazokauka, oyo mai esili, oyo farine esili, oyo mafuta esili deja, oyo balingi balia bana na bango. Tokende toteya bango, tokende tolakisa bango maloba ya Nzambe, tokende tolakisa bango nzela ya bomoi, po te bayeba kozala na bomoi lokola mpe biso, na nkombo na Yesu Masiya. Tika Nzambe abatela biso, asunga biso totambola solo, tozala na botosi na nzela na ye kino ntango akoyela biso, na nkombo na Yesu Masiya de Nazareth. Nango tolobi amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Obrigado na mama na biso Iza, mama Iza, oyeba kotonda malongi mpe okanga priere na biso na nkombo na Yesu Masiya. Merci mama, Nzambe apambola yo. Nzambe abakisa susu ebele. Nabondeli na nkombo na Yesu Masiya. Nkolo na bikamwa, bikamwa na yo ekosila te. Yesu Masiya, napamboli nkombo na yo. Ozalaki na biso na première partie, mpo okomisi biso so na deuxième partie. Tosili koyoka liloba na yo, Nkolo, ya mwasi oyo atikalaki kaka na eloko moko, kaka farine na molangi, mpo ete basala bilei balia na mwana, bakufa na bango. Nzambe, yo osalaka miracle na yo, Nzambe. Oyo mokili esalaka te, kasi yo osalaka yango, Nzambe. Tala mosali na yo Elize ayaki na ndako ya mwana na yo oyo, Nkolo, ya mwasi oyo na mwana, mpona kosunga bango, kopambola bango lisusu. Mwasi oyo eliki ezalaki lisusu te, asukaki, azangaki eloko nini akosala mpona mwana na ye. Kasi Nzambe oyo alalaka te, Nzambe atikaka bana na ye te, asungaki mama oyo, atindelaki mosali na Nzambe, ayaki, asalaki miracle na yo. Nzambe asalaki, asengaki ye: "Oyo oza nango, salela nga nalia, po ekosila lisusu te." Ebakisamaki ebele. Tika ete biso bayoki tosi koyoka liloba oyo, totia na misala. Tozalaka na elikya, tozalaka na elikya mpe kondima. Ata tozangeli me na moke wana, Nzambe afulukisaka yango. Na kondima na yo tokozwa. Tozalaka na kondima. Mama, Nzambe apambola yo. Nzambe bakisa ebele, Nkolo, na mowumbu na yo Yesu Masiya, po ete mbala na nsima koka susu kolesa biso liloba ndenge asili kolesa biso na mokolo ya lelo. Nkolo, kumama na yo Yesu Masiya. Tozalaka na nzoto ya bolembu, kasi ntango toyokaka liloba na yo, epesaka biso makasi, Nkolo, ezongisaka biso ntango nyonso na nzela na yo. Nkolo, kumama, netolama na yo Yesu Masiya. Pambolama na yo Nzambe, okumama na yo na ntongo ya lelo Yesu. Merci papa. Totiki mokolo ya lelo na maboko na yo lisusu. Yawe, batela biso, zala na biso na banzela tokotambola, tokende na barendez-vous, Nzambe, tokende na bamisala, Nkolo. Bapapa, bana, bamama bakende misala pokwa, Nkolo, batela na banzela, Nkolo, po ete moyini ye azelaka ne kaka na nzela, atalaka kaka mitambo na ye ndenge totambolaka. Tozalaka na ye na mosungi na biso na molimo ya Satana, totambolaka elongo. Yango biso bana na Nzambe totambolaka na bosembo ya Nzambe, po ete ntango tozotambola, eloko moko ekweyisa yo te, po ete Satan azwa yo te. Merci papa, mpo ozali malamu. Nkolo, kambaka biso ntango nyonso. Seigneur, zalaka na biso ntango nyonso Yesu, po ete ntango tobimaka, mitambo ebele ezalaka libanda. Yango natiki journal lelo, mwana no moko moko oyo akozala libanda, kotambola na bisi, akotambola. motuka, akotambola na train, akotambola na avion, akotambola na taxi, akotambola na velo, akotambola na moto. Yesu batela, batela Nkolo. Yo ozali Nzambe obatelaka na yo Nkolo, yo ozali Nzambe obombaka bana na yo. Yo olobi botalela ngai, ngai nakozala na bino elongo. Bobeta porte, nakofungolela bino. Bosenga ngai, nakopesa bino. Boluka ngai, nakomimonisa. Yawe, biso bana na yo ya kofukama toye liboso na tongo ya lelo. Nzambe, batela biso, zala na biso na mabota na biso, bana na biso na maboko na yo Nzambe, mibali na biso na maboko na yo Yesu Kristo. Zala papa, bomoi na biso totika yango kaka epai na yo, mpo yo nde mobateli na yango Nkolo. Journal lelo eza journal epamboli, batela babeli baza na bopitali Nkolo. Totiki journée oyo papa, tongo midi pokwa na maboko na yo Nzambe, ozala na biso. Kumama netolama na yo, lokumu ezongi epai na Yesu Kristo. Zwa nkembo masanzo lokumu tozongisi epai na yo na nkombo na Nkolo Yesu Kristo nde nalobi amen, amen, amen. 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 Mama Kieto, tonga ba mama. Okay. Amen, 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 ba mama. Amen. Tozotonda Nzambe na kombo ya Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Tokei na mbala ya liboso, na mbala ya mibale, na mbala ya misato, tuto toya tozokomitonda mpe biso moko mpo ete Nzambe moto apesi biso nguya ya kolamuka mpe mpo na tokutana kati na lisanga oyo na tongo na lelo. Tomitondi mpo na mbala moko tokei aga agra. Amen. Amen.